Soki olingi osabone na chaîne na biso Les Amis TV, obeti kaka Les Amis TV, okomona chaîne ekobima wana. Mais soki otali mopanzi moko, okomona bakomi "s'abonner" na couleur ya rouge. Kaka place bakomi "s'abonner" wana, ofini mosapi na yo, tan ekobimisela yo ngonga moko. Ngonga wana, ntango okomona yango, ozwi lisusu mosapi na yo, ofini na ngonga wana, okoyoka ngonga wana ekolela nga nga. Ngonga wana eza ya Katoliko te, ngonga wana eza ya Protestant te, mais ezali ngonga ya s'abonnement. Quand tu t'abonnes, tu m'abonnerais. Quand tu m'abonnes pas, tu m'abonneras et tu l'abonneras encore pour tes enfants, tu l'abonneras encore pour ta famille et tu l'abonneras pour tout le monde. Ciao, abonnez-vous et tokosepela elongo, tokoyemba elongo, eh! Balobi mpona kos'abonner, mpo s'abonner bien na Les Amis TV, soki obeti kaka Les Amis TV à partir ya YouTube, omona yango ebimi Les Amis TV. Oke sikoyo place oyo kos'abonner, bakomi "s'abonner" na rouge, na écrit moko ya rouge. Os'abonner, omona ngonga ebimi. Ngonga wana sikoyo elakisaka soki ocliquer yango nde os'abonner. En tout cas, s'abonner, omona bafilm ya dégâts, omona bagag ya dégâts, parce que biso mpe toza koto. Les Amis TV ya Papi Mokoto, mwana Matonge, président ya Matonge. Donc oza na bastress, oza na baproblème, oyo bafutaki nga te, oyo mwasi na nga asala ye nga boye, oyo libala na nga boye, beta Les Amis TV, s'abonner, okoseka, okolongola bastress, olongola baproblème. Toza na bathéâtre ya solo, toza na bagag. Donc otali, oseki, obi ife ezala kaka film ndeni bokati moke boye. Donc Karine Putu yeyo na Les Amis TV ya patron na ngai Papi Mokoto, mwana Matonge ya ntongo, akendakende, azongazonga. Donc botalaka na bino, mais na miniti oyo Les Amis TV nde masolo, monde entier, États-Unis, partout. Donc boluka Karine Putu, bobeta bino kaka Les Amis TV ya Papi Mokoto, mwana Litonge, mwana ya Papa Wemba. Olingo oyeba nkombo ya boss, nkombo ya responsable ya site, balobi Papi Mokoto. Ye nde moto avandisi biso na Les Amis TV. Donc so olingo omona bagaga makole, bagaga baartiste nyonso ya minene oyo oyebi, otala bango kaka na Les Amis. Balobi nulle part ailleurs. Oyo nyonso na posa komona bilengi ya papa yanga fier, koseka ya bogari ya bapapa, nulle part ailleurs, awa kaka na Les Amis TV. Nalobi bien, na Les Amis TV oyo eza kokamama na boshe Papi Mokoto. Soki olataka mokoto, soki ozalaka na poche ya mokoto, suivez les chaînes de Papi Mokoto. Balobi Les Amis TV, okozwa baémission ya kitoko, okozwa badivertissement ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, bacomédie ya kitoko oyo elongobani mpo na kolongono ya santé na yo. Lokola nazolobela bino na monoko ya bato nyonso bozo comprendre nga te, nalobela bino na kiyesu. So nalobi na bino, oyo nyonso akoboya kolanda chaîne oyo Les Amis TV ya Papi Mokoto akomona bokonzi na Nzambe te. Kasi oyo akolanda yango, bokonzi na Nzambe ekopesamela yo, okofanda elongo na tata na nga, mpe Nzambe Yawe akosala yo ngolu olia na Nzambe oyo asengeli mpo na biso basumuki. Bino bato bofai na mboka oyo balobaka anglais, soki batuni yo "Qu'est-ce que tu me regardes? How you to I lat?", loba na bango: "I lat is Les Amis TV de Papi Is Mokoto. Papi Is Mokoto, I love you. I never in chaîne love you. I never in chaîne I love you. I love you, Papi Mokoto." Okenda biso kosalanga babuzobo nazobana te. Alors faut babiloko nga nalingaka kolia, ozolombaka trop babiloko oyo ezosepesanga te. Ozomona mbongo ezotikala mikolo, ezozala vraiment moke wana, créer ka moko, bana bazala nzala. Bébé, natikelaka yo 10 $. Alors mikolo oyo badifficulté eza makasi, akomi kotikela 12 000 francs. Est ce que osala tout te po mbongo olekoka? Nazosala tout oyo ozomona na olamba na yango, eza ke na se débrouiller kaka na oyo ozopia. Bon, ça va, tosala boye. Mbongo na biso kobomba na mbongo ya mama Jenny Ngonkolo oyo ya Australie, ya Dirlong. Ezali combien? C'est 50 $, c'est 25 $. Kasi tika 25 $. 25 $ azali na niongo ya Ana Veta, nazwaki bilamba na ye, yango nafuta ye petite sœur na ye ateka na boutique na ye, nafutaki ye 25 $, etikali 25. Basi koza ndenge ngai napesi yo 50 $, napesi yo calcul te ya kofuta niongo, yo ofuti niongo, ça va. Mami Silem, mwasi avi Merfi ya Londres, azobenga. Soki abengi, alors comme ça ngai nayebisi atya mbongo na compte na yo, atya mbongo na nkombo na yo. Yo okende kozwa mbongo wana, somba masangu, osombi fufu, otya na ndako, comme ça hein, équilibré biso mpona mamani. Omoni, huile mpe edépensaka, koka ekomi 1000 francs. Soki nasombi katikati ya demi bidon wana. Mais sala tout otikala na mbongo mosusu na maboko, po puisque so bapesi yo kaka mbongo, osisaka. Te, non, se débrouiller na otika nzamba mbongo. Nambelanga maiko na mbinzo. Ça va, chérie, bon, kanda kanda. Te, nakanda te. Mayebo na mbinzo, sala molongo molongo mopanzi. Ok, bonne journée. Merci. Alors oui, bonjour chérie. Naza nanga na ndako, na fai nanga kaka, nauti osuba, naoki nakende marché osala baprovision na ndako. Ozoya? Ok, ça va, naozela, navai nanga mpe na salon, naozela, nakoumela te. Oh, tili yo obenga nga, oza deya na vie na biso. Ah, ça va, kasi naza yanga na ndako, so ofungoli ka porte, okoti, navai na salon. Ha! Ah! Eh, yo fanda, fanda, fanda. Fanda wana. Yo. Eza calme. Naza calme. Hein? Zela songa na sina lakisa nde ba mwasi na mobali basalaka. Nga mpe na mobali, nga mpe na jo. Oza mobali te. So nasalaki wa jo, nga mpe na lozoki nga na jo. Zela. On va bêtise nga lingo ya chez yo te. Ba bêtise yango yango. Ye akokende epai te, mais yo okokende epai. Ok, ouais. Nga nde sikoyo nazo. Ah, tiens, c'est ça, calme. Ah, viens, viens, viens. Ah, viens, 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 viens. Ah, viens, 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 ah, viens, tiens, c'est. Viens, ah, viens, viens. Nga nakoviole yo sikoyo par rapport oyo ozosala mwasi na ngai. Ah, viens, tiens, c'est quoi, viens. Makambo.